pasi emo. Moyindo aza na pasi emo, azokondima pasi nete emo. Oyo pasi emo. Soki opeki koloba ngo ebatiki ye na basango badiagre nyonso emo. Topona elongoli ya biso mpona moko na bino bandeko balandi ya epai na epai baye boboyi pongi na ntango moye mayaka na biso na mwa likambo eteni ya ibale tokobengaka yango bolenge bwa ngai nde elikya ekolo mokolo mwa lobi yango eye Tokosimba tango obe na bilenge, butu eye ebonzami obe na ebolenge. Elenge nde nani? Bolenge nde likambo kani? Ekeke to mpe etape ekodzalaka na litomba kani onte ya bomoi na moto mpo na kopesa mbela na likambo kani mpo na ntina ya lobi lya ye? Ya solo, balokoleme motiami, benga, tuna motuna, ekodzanga te biyano o ngambo lya ngai mpe la moko lya yo. Tozali bongo obe elongo na mokobi mosala ya mobu nkoto kama libwa na tuku ibale na moko. Mosala moye Mfumu Kimbangu atikaki mpe bokobi lya yango ekosalamaka na nzela lya ye, na maboko lya ye, na epemelo mpe na etinda inso Mfumu Kusu Nzalapanda. Mfumu Yengi Kiemde. Matondo, matondo, matondo eh, tata Molopo elongo na bandeko balandi banso na bisika biye bozwami. Butu ya lelo mpe ntango eye ebonzami na bilenge, Eteni ya bilenge, Bolenge bwa ngai nde lobi ya ekolo mpo na ntina ya lobi ya malamu. Mfumu, bolenge nde nini? Ekeke kani? Ekosalaka nini na bomoi na moto mpe litomba lya yango mpo na lobi ya bomoi ya bato? Matondo mingi. Tokolikia ete bolenge ezali eteni oyo ya ntina makasi mpo na moto, mpamba te moto azali na biteni na kokola na ye. Akowuta na kimiata to bebe, eteni ya ebandeli oyo ekosala bomwana na ye kobanda na libungutulu tii na mibu 12. Elenge akobanda donc mwana oyo akokoma sikoyo elenge ntango akomi na mibu 13 abandi kokota 14 ntango ayoki tolo na ye esali libanga. Elingi koloba alingi akota sikoyo na mokili ya bomoto mpe ya kokela. Nde wana akomi na makoki nyonso ya kozala moto mpe aza na bokasi na molende mpo ete akota na mokili ya komisalela oyo azali na yango mposa mpo na bomoi na ye to mpe bongo oyo ye ayelaki na mokili. Pamba te esengeli toyeba boye, moto nde nani? Molimo awuti na mokili ya molimo, aye na mokili ya mosuni. Sikoyo mokili ya mosuni lokola ezali mokili oyoyo ezali ya biloko, mokili oyo soki todefi lopoto mpo tolobi mokili ya mosuni, monde materiel, eza na balimite. Mokili eza na balimite. Lokola mokili yango eza na basuka, nde bongo maye manso maza na kati ya mokili yango mpe eza na ebandeli mpe eza na suka na yango. Yango ekosalaka ete moto akoyoka fatigue, moto akoyoka nzala. Mpo na nini? Bokasi oyo azali na yango lokola eza calcule selon nzoto, mai azomela eza calcule selon nzoto, yango ezosala ete moto akomela mai na limite, akoki kodepase limite ya nzoto ne te, akolia biloko mpe bongo kaka mpo avandi na mokili oyo ezali limite, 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 limite. Sikoyo ntango moto aye, molimo aye alati nzoto, aye kosala nini? Aye mpo na mikakatano, pamba te kokelama ya mokili. Mokili aza na mibeko na ye na kozala na ye. Sikoyo soki yo oye okoti na mokili yango, ekokuta sikoyo mokili na lolenge na ye oyo akotisi yo sikoyo na bitumba. Bokobunda bino mibale na mokili yango. Sikoyo bokobunda na lolenge kani? Yo nde obalana na bosenga ya mokili. Mpo mokili akosala mosala oyo ye azali mpo ye mpe azala. Sikoyo bolenge yango esali sikoyo moto akokoma na ntango na ye ya molimo na ye kokokisama ye ayelaki. Yango ekosala lokola tolobi nzoto ya mwana moke soki todefi lopoto aza na ba incapacite ebele mpo aza nanu faible, elingi koloba azangi makoki ebele. Sikoyo molende ekoya na nzoto, mokuwa ekomi makasi, poumon na ye ezwi resistance, ekomi mpe na ntango nango na age nango, motema, miso, nyonso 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 nyonso. E bokoremarke souvent ba jeune ya mibali, tokobakisa mpe mwa moke basi, soki akomi na age wana kolia mpe emataka, mpo sikoyo akodepense baenergie mpe akolia mingi mpo na korekipere energie, mpo ntina ya kolia ezali kozongisa bokasi na nzoto lolenge wana, mpe kolia, komela mai to mpe bongo kopema. Sikoyo bolenge eza age ya mosala, bolenge eza age ya mosala. Sikoyo mondele ayebi yango ete ntango mwana azokola, soki akomi na bolenge na ye, ntango akotaka na bolenge, akoti na mokili ya kokela, alingi sikoyo asalela kimolimo na ye na mosala ayelaki yango. Sikoyo na elembo ya libanda, mwana mwasi akomona sanza, mwana mobali akomona botata. Yango ezolimbola ete okomi na eleko oyo okoki ko se reproduire. Nzoka soki okoki ko se reproduire, okoki komibota, elingi koloba okomi mutu. Sikoyo kimoto na yo osali nini? Yango okomona na eleko wana nde omoni bato bakomi sikoyo kokela. Ndenge azokende kokolaka, makanisi na ye ezokende kokolaka mpe malembe malembe na biye azali na yango pembeni, kotala banzete, kotala banyama ndenge bazotambola, azotala azotala nde lolenge wana. Soki ake kobeta mai, ndakisa abeti mai ya kolemba mpo akatisa na maboke, sikoyo abandi kokanisa, eske nakoki kosala ngando ya nzete te? Nakoki kosala libata ya nzete te? Na boyebaka na kotalaka, pamba te mwana na oyo nyonso elenge aza trop concentre ya koimite nature mpe ya koyekola nature wana. Nde wana sikoyo kosala ete amoni nzete ezozinda te, sikoyo azwi nzete apesi yango forme ya libata, atimoli yango na katikati, atali libata na mai asalaka boye, ye akamati nkai asali yango mpe lokola makolo ya libata, abandi koluka nkai, ebandi bwato ebandi kokende, nde akeli moko mpe avandi. Azalaki mbala mosusu kobuka to ndika, ntango libanga etutani yango na yango ebimisi moto. Nde bongo sikoyo apelisi, abeti yango, azobeta, moto ezobima, kasi moto yango nakoki kotia yango na esika nini? Ake apaloli poso ya mbila, ebimisi toloba coton ya mbila wana, atie wana, abandi kobetaka wana. Sikoyo moto wana ebandi kokende kotumba coton wana ti suka na yango epeli. Nde tala ndenge bayebaki mabombami ya mokili, lokola bautaki na mokili ya molimo, bazalaki na concentration, bayebi te na eloko nyonso moto ezali mpe malili ezali. Sikoyo bolenge oyo oyo yango mondele ayaka kokuta bato ya mayele, bato ya bwanya bakotaka na bokonzi kaka mpe na bolenge, pamba te Bompaka ezali ngonga ya bopemi mpe ngonga ya botikeli baye batikali boyebi. Ngonga wana ya bokeli, yango wana na bolenge bakelaka misala to mpe bongo bakompani. Sika oyo bilenge na biso bilenge na biso bazokende koluka misala ya kosala me bango moko baza na misala. Mundele azwi bilenge ya Afrique ake na bango na Amerique, emergence ya technologie. Mundele adeforme etangeli, mundele adeforme etangiseli. Eloko nini jeunesse na biso ekwei na motambo ya makasi ya mundele ya kosakana te. Eza pasi na mawa, kasi bilenge ya lelo bazwi libaku malamu, balamuka. Bolanda biso na bokebi makasi, pamba te esengeli bokesenisa bilengi na bisengo. Kasi naya kaka na motambo mpo bino, bino bilenge, eloko nini basali bino? Mondele asali boye juste ntango bozokɔta na periode ya kokɔta na mokili ya kokela, alingi te bokɔta plus kote ya molimo, me alingi boya plus na nzoto. Yango asali ke na eleko wana atieli bino photo roman, atie film pornographique, atie masanga, azwi sikoyo bilenge mosusu atieli bango concours ya banzembo ya kimwasi na mobali, bayembaka kaka bonzoto ya kokanga na mwasi na mobali, baluka te nini bayelaki na mokili. Nzoka ntango bango bakokende bongo, bokasi nyonso bazali na yango babandi kokende kosilisaka yango na ntango oyo oyo botata na bomama baza kokutana kutana mbala ebele. Cerveau ya mwana mobali ebandi kokita, pamba te eloko bosengeli koyeba, nazonga moke nsima, mwasi epai na ye aza na nzoto, me epai ya tata nde esika bomoi ezali. Sikoyo ntango yo ozolongola bomoi ndambo epai na yo, ozokende kotia epai ya mwasi, elingi koloba yo ozodiminue. Sikoyo ntango yo ozokende plus na kolongola, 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 cerveau ezokita, energie oyo ozodepense durant periode nyonso oyo okoki kosala mosala, periode no ya kokɔta na mokili ya molimo mpo nozwa maye eza na mokili ya molimo, oya nango na mokili ya mosuni, yo batieli yo kaka kimwasi na mobali. Makambo wana esalemi ndenge nini? Bamupe bakatolike, bato baza na base ya déviation ya jeunesse na biso, précisément congrégation ya bafrère hellénite, esika wapi papa Dimitriou. Belemite wana bomoni basali bralima oyo, basali basosi, basali nini oyo oyo édition loningisa, édition ngoma, bazwi bajeune. Lelo nakoyebisa bino, botala baconcours, concours oyo bazosalisela jeunesse ezali concours ya danse na concours ya banzembo. Me bokende kotala sorte ya nzembo oyo oyo eza na concours wana. Makambo wana ebandi na epoke ya bapapa Wendo. Ifo boyemba kaka Marie Louise e solo e ngai na yo, babenga kombo Louise Louise o soki na banzi Maria tebo tebola tebo tebola wana. Me soki oyembi atandele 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 mokili ekobaluka, bakangi adu elenga. Omoni yango ntango bakosala concours ya danse ya banini wana, il faut obina danse kindobika, donc danse oyo eza plus na loketo, parce que esika sexe ezali, soki obini wana. Wana nde oyebi kobina. Mais soki ozosala kaka otyaka kaka motu boye, balobi ayebi obina te, bolongola ye. Oyo kaka kobanda kosala kaka kodekola loketo makasi, ye wana aza na prime. Banzembo bakobeta eza kaka banzembo ya mobali akapinga asombeli nga mobile te, oyebi babuto boni afungolaki wowo nga mari nazu mobali angani aya kofongola babuto, kasi nani mwasi ya ndumba te. Banzembo kaka oyo wana, bilenge bakende na masanga, bilenge bakende na babar, nde bafungoli babar awawa, Congo Bar, Cafe Rio, ezaki ebele ebele awa, bavis-a-vis, bobanda koyemba kaka basi mibale kaka bongo. Soki ozoyemba kaka mobali akolangwisa, mobali akotambwisa ngai moto, mpo toya na televizio, kasi aliyaka nga bo bayebi nzembo wana, aliyaka nga na ntango ya soki nakobanza boye nakolala te. Ozotindika mwana mwasi kote nini? Ozomona, donc faut boyemba kaka ngalula mipende ya milangi, boya bango lokola lisano, mipende ya milangi wana faut eleka, parce que ntango oyoka mipende, makanisi eke wapi? Mais soki oyembi aye nakomitunaka Nzambe, nakomitunaka o cardinal Malula, ye aexcommunier kolo nzembo, basaleli messe noire. Yo noyembi nzembo ya kolamusa makanisi ya bato, hein? Mais oyo yo azoyemba mpenza ke likambo esalaka nga mpasi, bapakola nga nde botutu, mobali nyonso akolinga nga akoluka se toyeba na mwele kitoko ekima bato ekangani. Ntango ozoloba kaka ke mobali nyonso akolinga ngai akolinga to bokoyebana nini? Nzoto te. Ozomona, oyo wana eleka jeunesse. Sikoyo tobandela sikoyo, bomona jeunesse esika nini baza piège. Période wana ezali période ya émergence, période ya kobongisa vie ya avenir, nde période batieli bino distraction ya masanga ya basi na mibali. Sikoyo nabandi koya na badétails ndenge nini jeunesse ekufeli. Soki kaka ozwi mbongo, soki ozwi mbongo, il faut lata. E soki olati kaka, faut bima na balabala. E soki obimi na balabala, soki oza mwasi, mobali azwa yo, soki oza mobali, ozwa mwasi. Donc mwana mwasi soki atie bacrayon wana, apakoli babiloko na bango, asali basuki, abimi na balabala, asali 100 mètre, ayoki te ebengeli ya imbwa, naza na malchance. Donc azomona il faut babenga ye. Donc ti asali bote, abima na balabala, ye aza na ye mbwa esakanelo. Mwana mobali, alors sikoyo botala baye bakweya. Tokende sikoyo na badétails, parce que ebele bazoba te, tozoyoka mpasi lelo. Ngabi mpasi ewuti kala. Nabandeli nanu na cop cop. Mutu nyonso asalaka cop, babandi nyonso babomaka bato, bayibaka mbongo ya bato. Ntango bazwaka mbongo wana, botuna ngai, bainvestisaka na mbongo wana na domaine nini? Oke na kompagnie, osali cop, ozwi mbongo na pokwa, okobombela yango wapi? Na bar na basi me yango mbongo kaka. Soki bazwi mbongo, ezaka même abandi commerce na ye, apusani, eloko ekokwesa ye kaka soki abandi kosimba mbongo, asombi pantalon na chemise, asombi ketch, asombi comme à l'école, asombi kepson, atie lunette, banzinzi ya basi baye basopani, akokalikile lisusu mbongo te, azozwa ma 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 mpo akwei, bafamille baloki. Botala baye barata vie, botuna bango bakweyaka ndenge nini. Sikoyo tolobi boye, soki balongoli Na okende na eglise basokola yo, na balongola kaka masanga na banzembo ya basi, eh? Wapi eleki malamu? Na mbongo ya basi nasengeni na banzembo ya basi na mibali, parce que bana basi eloko nini bakomeli charge epa bana mibali? Parce que mwana mwasi alingi asala beauté, alingi alata. Sikoyo soki yo okolinga ye, akoyebiso nini? Latisanga, lesa ngai. Me ngai natuni motuna: mokolo mwasi na mobali balinganaka, eske boyebisaka mibali keno awa yo olingi nga eza mpona olatisa nga, mpona olesaka nga? Eh, eh, me soki akomi na ndako, akomi mwasi ya kolesa na kolatisa, eza danger. Nzembo mobimba ebimi na mboka oyo, bakondima mwasi, bakondima mobali na capacité ne ya kolatisa mwasi ya solo mpenza. Tikanga na vanda na nga, tikanga napemisa nzoto, nabandi kozwa mopepe na ngai ya repos, makambo na yo maso nabosani ye, eh? Osomba lopango, voiture na ndako, futi niongo ya damu na Eve, adefelaka wapi? Botala e azoyebisa yo: ntango nazalaki kolela, olelaki na makambo nini? Nagiflaka yo te. Ntango azolela wana, asali allusion na nzoto na ye, ntango ozalaki kosakanela ye, ntango okomisaka ye fulu. Donc pesa ye kaka mbongo na elamba. Donc jamais bakoyemba ke bakondima mobali na mokili oyo oyo na bacapacité ne ya kosomba mapango, kotonga bandako, kosala bausine. Wana ekoyembama te, jamais. Complicité ezala mwasi na mobali, bilenge bakanisa avenir na bango ke tokobonga ndenge nini. Tala danger monene yango ezomona bajeune na biso, baza bajeune ya bana basi ya sopeka, eh? Sombela ngai, pesa ngai, kabela ngai. Bango nyonso ekomi kaka mwana classe akokende kokosa na classe ke basengi biso syllabus boye, minerval boye, mbongo boye, mpo akende bima na mwasi. Mwana mwasi azoya kelasi na liputa na kati mpo akendela kosala kindumba, eh? E bana basi babebi makasi awa kaka na Kisasa oyoyo. Eza pasi te, tata. Balongoli bazemi awa na Kisasa oyoyo. Bato bazoloba mokili ebebi lelo, eh, eh. Bana basi babombi basecret. Na 66, Athénée de Lausanne, bana basi bazokende classe na ozone, bana basi bake kosala kindumba na baprofesseur na bango, bamemi maputa na nzela nani na baekole. Mobutu ntango ake Chine, Mao ayebisi ye: sala makasi olongola masanga na tia censure na mboka na bino. Nde bomonaki Mobutu ntango aye, alobi: bon, kobanda lelo, de lundi ti samedi, babar ekofungwama kaka 17h, 21h. Bokati, il faut bato balala mpe bakende mosala. Samedi, après salongo, 17h ti 0h. Dimanche, midi ti 17h, bato faut bakende mosala. Banzembo ekoki kobeta lisusu banzembo ya kimwasi na mobali te. Tata, bagrand compositeur babunga awa, babunga. Bakulutu lokola Tabu Ley, bomoni mpena bo avandi, avandi, nzembo eza te, ayembi kaka balabala lari, balabala nzela nze... O tata, awawa banzembo eyembama awa o kipungupungu, memanga na mokongo, naluka mbongo, bolaka yoko. Banzembo esili kaka, bato bamekaka ba belabela, bango mpe bavandi, bakaliki zamba o zamba, zamba e zamba okobokola bi, parce que censure bosali mpe un mois, 2 mois, orchestre ata moko eyembi te. Mais elingaki esimba soki batikaki kaka yango, parce que lere sikoyo bayembi ba mandalala e mandalala e mandalala, bakotiaka soki moto akufi ye, mandalala bakotiaka soki moto abali ye. Donc tata, biyemba yemba. Sikoyo bamosusu makanisi ebandi oya. Mosusu ayembi: mbula 10 na libala, nga nabotaka te, nazwi chance, ekomi ntango ya kobota, monganga alobi likambo ya somo, bafamille bapona. Bon, lokola eza télévision na kati ka ndambo. Bokontinue. Bamosusu bayembi kobotama mobali na mokili liboso okomona pasi na nsima nde ozwi bolamu yo okoluka. Na ntango tozalaki nano bana mike toyebaka te mokili nde ebalukaka lelo yo ya yo lobi ekomi yanga. Bilei bakoleisa yo ya pamba, molato bakolatisa yo na tata na mama, voiture ekokumbaka yo Kinshasa mobimba. Lokola nakoli nakomi koyeba makambo, soki mwana mobali nano akufi te, koseka ye te ngo mama. Maboko ekosalaka mosala Nzambe aponela ngai, makolo ekotambwisa ngai partout na Zaire. Nawela mokili mpo na nini ye mama? Lokola nabotama na nga mwana ya mobali, nakondima bapasi na nga nyonso namonaka, nakoregrete te kino ngonga ekobeta wana bokondima nga nakomi solo moto Nzambe. Bon, nazwi kaka mwa extrait wana. Bando osala boye ba bamindele kaka na mayele mabe, yaka epai ya bacommissaire d'etat, yaka epai ya entourage ya Mobutu. Oh non, omoni soki bato babandi koraisonne malamu ekosala mabe, nde babomi censure, nde babomi censure oyo lelo bajeune bokotala baclip oyo esalaka succès oyo bazobinisa bana basi presque bolumbu. Batondiseli bango makambo ya kindumba na ba Facebook partout, jeunesse eza ya kokufa. Tala eloko mosusu ekoleka na yo jeune garçon, jeune fille, pasi moko ezali boye. Yo olie prepare avenir, omitiki na balabala, sikoyo bobimi ozosalela kisheri te. Yo na sheri na yo boke fikin, yo na sheri na yo boke Nsele Folis, yo na sheri na yo boke jardin botanique, botamboli tamboli na basheri tout ça, bosali ba ambiance esi. Ntango ekomi ntango ya kobala, babalanaka te bato wana. Basalisaka ntango basakani sakani, ntango ekoma kobala asi anzuluki yo, asundoli yo, eyake kozwa mwasi ne mosusu. Yo mpe mwasi ntango basundoli yo, oyo mpe akoya kolokota yo mai ekufela mbwa, alokoti yo kaka. Sikoyo soki babandi kobeta lisolo ya Nsele Folis, ya jardin botanique to ya zoo, moyen obeta lisolo na mobali na yo ke yo okenda ba place wana eza te, parce que okendaka na nani? Omoni sikoyo, parce que soki obimisi kaka okenda okenda, bakobeta coup de pied, bakobengana yo na ndako. Est-ce que ezalaki esengo okende kotambola na chéri bisika wana? Te, ebongaki okende te. Il faut aller omibatela. Ntango mobali na yo azwi yo na bolenge, botamboli na babisika wana na fiancé na yo na bobalani na mwana na bino ya bebe, bozokende baplace wana. Omoni ntango bando obeta lisolo na bana na bino, oyebisi te tobalanaki na papa na bino ntango toalaki na si tokenda boye, tokendaki boye, ya na bino lero nazalaki nano na 2 ans, tobandaki kosala boye. Okobeta lisolo na aisance nyonso. Mais meme mobali bozotala televizio bazolakisa jardin ya Kisantu boye, ba azokoka kobeta lisolo te na mwasi, parce que mwasi akotuna ye okendaka na nani. Donc bisengo camouflé, nzoto ezalaki bisengo te, ezalaki bolandaki bilengi maladi nzoto. Sikoyo danger mpo ani mondele apiége jeunesse bongo, parce que mwana mwasi ntango ayambaka makila bavi wana nyonso ekotaka ye na nzoto. Ntango ekoti ye na nzoto, soki avandi na mibali 10, azali na 10 charge mpe indemnité. Parce que lelo nakopesa ndakisa mpona nalimbola ya bino maye nini toye kotangisa na mokili. Oza mwana mwasi nano obali te, to oza mwana mobali nano obali te, soki osali mabe balakeli yo mabe ete okokufela mwana, yo zela kaka okosimba mwana te. Ntango eza yo yo moko, mwana wana akokufa te parce que ozwi mobali te obi ozwi mwasi te. Mais sikoyo soki ozwi mwasi, boboti mwana, lokola moko na kati na bino aza na bilakeli wana ya mabe, Na bilakeli wana mwana akokufa te. Sikoyo soki mwana akufi, eza kaka pasi ya yo moto balakelaki to okaboli yango na moninga. Voilà, sikoyo soki ozwaki mibali 10 na bomoi na yo oyo batiaki ba charge na bango na nzoto na yo, ozali na bilakeli ya combien de personnes? E bana lere bakobotama bakuti mikakatano wana parce que na nzoto ya yo mama bakuti plus de 20 ou 25 ou 30 nzoto oyo yo ozwa, parce que faut bocompter ke na batata lere bazoya kotika, bazoya kotika na nzoto na vie, alors nyonso ekolaka na kati ya nzoto ya mwana mwasi. Secret maladie sexuellement transmissible ekasi ozomona, bozomona sikoyo bana bazobotama, ayaki mpo asala mosala ya malamu oyo tata mokeli atindeli ye, akuti nzoto non conforme. Baesprit oyo ekoaccompagner ye, baesprit nyonso oyo tata alokota, baesprit nyonso oyo mama alokota, donc ayambi baesprit ebele, ebandi koempêcher ye même na bomwana mpo abanda kokola, mpo abimisa. Plus grave, ye kobakisa masusu nini? Kolia non conforme na nzoto na ye. Ozomona yango wana, il faut koinvestir plus na jeunesse congolaise, il faut koinvestir na jeunesse, kolakisa jeunesse. Il faut bakonzi ya leta basala makasi. Kende lelo, soki oke Inde, okei Chine, okei même na bamboka ya baarabe, eloko basalelaki makasi, balongoli masanga, balongoli distraction ya kimwasi na mobali. Na Inde, bamboka mosusu, okosimba mwasi boye na balabala te, chéri to mwa jeune fille. Mais oui, parce que ozolakisa ndakisa ya mabe. Oui, parce que mwana mutu lere azokola, ayaka na bacapacité na nzoto ya malamu. Ntango azokola wana boti, soki akomi kaka na 13 ans, akoti na univers wana. Soki akoti, abandi kovivre sensation, ekoli, asimbi nzete, nzete ezolivrer ye basecret, asimbi mabele, mabele ezolivrer ye basecret, avandi na mai, parce que lere wana abandi kovivre univers na ye. Yango wana omoni même na programme ya classe, na 12 ans osilisi primaire. Normalement fallait tosilisaka primaire na 11 ans, tosilisi primaire 12 ans. Na 13 ans tokoti cycle d'orientation, parce que todégage biso na 13e année na biso, tokɔta 14e année, il faut tokɔta déjà na professionnalisme. Mwana wana akoleka na biteni nyonso ya bamisala oyo azomona mpo azwa mosala. Mais ntango mwana wana azokende kokokisa 20 ans, mpo abanda 21e année ya bomoi na ye, mwana wana akoti sikoyo na relation ya makasi na monde spirituel, oyo ekosala sikoyo ke na kati ya nzete, na mabele, na minerai, abimisa secret nini eza na mabele wana soki otumbi yango. Parce que tovandi na mokili oyo moi azobeta, malili azobeta, kokola ya nzete azokola mpo moi azobeta ye na malili ezobeta ye. Ozomona sikoyo makambo ebele ezali toyebi te. Lelo mundele ake kolonisa canne à sucre, po toyebisa bino ndenge nini bino boza déviés. Mundele alonisi canne à sucre, nzete ya sukali, koko, na Brésil. Mundele awuta poto te, na poto koko ezalaka te. Bososola makambo. Mundele akuta awa na poto koko eza te. Mundele aye, akuti koko awa, akuti bino bobongolaka, bosalaka sukali. Mundele akuti bino bosalaka sukali. Sikoyo soki atiki yango esalamela awa, ezali continuité ya œuvre ya baafricain. Il faut badéporter œuvre wana, nde bamemi yango na mabele ya sika oyo bango bakendeki na yango kozwa wana na Amérique. Bamemi bakoko awa wana, bato oyo basalaka sukali. Et puis awa basali interdiction, okoki kosala sukali te. Soki omeki, bakoboma yo. Mundele atiaka bainterdit ya ebele. Bokoki kotonga ndako ya monene te. Ti bozomona bato batongaka bandako ya banzete, eza mobeko ya mundele. Epai ya baesclave, okoki kolala na ndako ya malonga te, na ndako ya malamu te, ya nini te. Sukali bazosala yango na nini? Balobi sukali basalaka na koko te, basalaka sukali na koko te. Sukali basalaka yango na mabanga. Mais sukali esalemaka na koko te. Koko asalaka sukali te, basalaka sukali na mabanga. Omoni mabanga calcaire, mabanga oyo ya gris wana, soki bozwi yango botumbi yango na moto makasi, eziki ekomaka pembe. Boniki yango, bobroye yango, baniki yango, ekomi poudre, sikoyo poussière. Bazwi yango batie na cuve, bo lokola na nzungu ya monene, poussière wana ya mabanga. Sikoyo bakamoli mai ya koko, bakamoli mai ya koko, bazwi mai ya koko basopi, sikoyo basangisi na poussière ya mabanga wana, esali potopoto. Potopoto wana batumbi lisusu na moto, batie na four, nde ese dilate, ekomi mai. Ntango sikoyo ekomi mai, nde bakoya kolekisa yango susu na refroidissement. Ntango sikoyo akokangama, akomi libanga. Libanga wana baniki yango nde sukali sikoyo. Eza te ke parce soki esi bino ntango bino ke koko, omoni bino bokozwa koko, botokisi, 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 ezi koko kokangama te. Olobi me bango basalaka ndenge nini? Mpo bango bazwaka baformule nyonso, bamemi memi epai na bango, bokende koservir bango. Mondele aya kolakisa yo mungwa, me yo nde kolo mungwa na océan Atlantique. Masolo eza ya ebele. Donc bilenge na biso, mondele alingi te bozwa ntango ya kokanisa. Soki kaka ovandi mwa tranquille boye, oyoka kaka kuna ngalula mipende ya milangi, nalingaka yo mingi, yo nakobo. Donc omoni kaka ndenge wana, kasi longolanga loboko na litama, o mama, susi esali nga die, nalalaka te kaka mpo na yo. Epuis soki olingi ozwa mwana mwasi, eza kaka nini? Yebisa ye kaka nalalaka te, oyebi banda namona yo nalalaka te. Kaka ndenge azoloba, oyebi banda namona yo, oyebike nga nalalaka susu te, lobi lelo mpenza naloti yo somo. Oh, me yo olalaka te, sikoyo oloti nga ndenge nini? Mwasi alingi ayokaka oyo ndenge eza boye, balobaka na ngai te ke je t'aime. Yo oza mutu, kaka fo bayebisaka yo ke nalingaka yo, nalotaka yo, oza lokola fleur, oza lokola mami wata te te te. Ngonga ezali ntango na biso na bino, ezali eteni ya yambo ya manaka moye. Botikala ntango nyonso lolenge bakolobaka baninga malamu ya bolandi bongo manaka moye. Bokozalaka na mokolo moye na ngonga boye ntango nyonso longo na mokobi mosala mbuko tokama libwa 21, eteni ya ibale ya likambo ngamboli ya ye oyo bilenge bolenge bwa ngai ndelobi ya ekolo. Ezalaki eteni ya yambo, etikali kokwanda yango mposo kolanda elongoli ya biso na bino. Bokamata lombo ye epesameli biso na bino mpona kolamusa motoli ya biso ya bilenge ya malamu, mpe na nsima na yango butu ekozala bongo malamu mingi, mpe ntango ekolakelamaka mpo na litomba ya bolamusi bolenge moye mobungi, mpo na kokamata ntangoli yango mpe kosikola moko malobi. Fumu na bokabwani mpo na ntina ya eteni ya yambo ya manaka bilenge liboso ya mokili. Matondo mingi. Yango wana tolingaki jeunesse na biso emeyeba ete bapiégeaka bakulutu, nde bango bazokontinue na piège wana. Sikoyo mpo lobi mindele basakanela biso susu te, bango babima na motambo wana, bayeba ete bango nde bakobongola mokili oyo, bango nde bakosala ete Congo mpe Afrika ekoka komata. Alors soki olingi te bamonela yo, kotia mpe elikya na mundele te. Puisque tokotia elikya na mundele, puisque akomona biso zoba. Mais puisque tokotia elikya na biso moko, nde wana valeur na biso ya suka. Lisese ya suka: okolia mpe okotonda malamu kaka soki loboko na yo nde ezolesa yo. Kasi soki loboko ya moninga, mawa, ti okokende kolia na eloko epola. Matondo mingi. Matondo mingi bandeko na ngai epai na epai bokoba kobenge biso. Papa, yebisa mwana na yo mbela eye tokutanaka ntango iso na ngonga moye. Bilenge bazala ntango iso na bolengelami. Moninga olandi manaka, yebisa baninga, panza sango, tokoyingela kino onte bandako lya biso na bino. Butu ezala bongo malamu mingi olongo lya biso mpe tokutani mpo na mbala ya nsima. Tika ete kimia engela okati ya mabota na biso na bino. Bote. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Soki omeki kolobango ebatiki ye na basango badiagre nyonso yengo yedelaka.